Et voilà, bandeko balandi, tu es la continuité, il y a l'isolo na biso. Wapi tout à l'heure qui première partie et maintenant tu es la suite. Deuxième partie dans la production. Toujours avec Seigneur Biochinop, Itpisidia. Nouvelle interprétation, nouvelle production. Ardu Merdier, le beau Garzana Filmango. Merci également. Fidèle Baïnde, merci. Deuxième partie. L'hypocrisie des ténébrés. L'okouté Batuamolili. La première partie de mon aki wapi. Bandoki basangana ki pona kuboma moto. Balobaki bekutana. Na 0R babongo la biloko ya kolia. Et voilà tu es la continuité. Et la suite. Merci la boke binonso. Bango nyonso ba disparaître na ndenge molimo. Batiki ebembe. Quelque part tout le monde retrouver mususu. Moi la moi c'est bête qui représentante de ma sirène quelque part. Nazale sengo makasi. Natoni sengo mokola lelo. Et sengo nini marraine. Natoni sengo de bête. Marraine. Na uti kokuta na mon Seigneur Lucifer. Abakiseli maboko. Ndiye wala lobile zale sengo. Madame, biso poto zo sengo na yo. Boko kome le sengo lokola ngai. So inga na pambola mi, ezali pamboli na bino. La boke nyonso. Tozala kila li souffert. Ye azanzambe banzambe nyonso. Atoni singai na nguya. Ndiye yango esengi bino bozo epakoli yango. Bozo ape sengo yango. Tokutela ki ba représentant nyonso. Il y a stricté nyonso ya molili. Ezaki ba marabu représentant na bango. Ne représentant banganga. Représentant bandoki. Tozala ki biso nyonso. Ayebisa ki biso. Ete biso nyonso tozala bana ya papa moko. To manifester bolingo. Mais pas le biso ba sirène. Insiste ki makasi. Toza batindami. Yako séduire batu nyonso na mokili. Mais marraine ngai, tokobebisa bango ndenge nini? Ndi yango nazoloba. Yo de bête. Oza mona mayele. Oza botosi. Nakotinda yo na mokili. Okotambola na oyo mususu aza pembeni na yo. Okosalela elongi na ye. Pona kotondisa batu na temple na biso. Toluka tozwa batu bayala mokili na biso. Nakotinda yo. Mais marraine ngai, liboso nakende kopesa nga pouvoir. Il faut tondisa nguya mususu. Nayoki yango de veste. Nakusala yango bongo. Kasi nakoyebisa na tondisa na kitoko. Okotambola elongo na mwana mwasi oyo ya muke. Okosala elongi na ye. Zwa bote. Hey! Apesa kitoko koleka basi nyonso ya mokili. Tenela na boke nyonso. Alimo le ndenge molimo. Mwana moso na bina venga na kombo ya Jovel Bisanga. Nalingaka yo makasi. Kobanga te. Elongi na yo bakusalela yango na mokili. The best akosalela elongi na yo. Yo orgazi. Toli sema na bote. Oza awa pona kobatela temple oyo. Oza awa. Mwana moso na bina venga na kombo ya Nadège Longombo, merci. Et merci également Lissia Balouti. Disparu. Atini la reine. Atini moi na emoko. Atini de best na mokili. Atini pour la séduction. Mais l'autre moka yebisa lobino. Osa la kelongi ya. Sirène homme sous ya moke. Osa la longi na ya jeune. Bilongi bando osa la yango. Quelque part motumazo sukla mutuka. Izele lango juste. La moke binonso. Ezana lango juste. Moi langa jano. Mikole bele bo ndenge nini. Moi mabala azana lango juste. Lokute bato molili. La bote binyoso. To bonde ya nanu. Apparemment azam sala nzambe bena lango juste. To bonde la. Te moni l'ensemble moko ya ba sirène.
La reine Mabiso a si bango contre rendu à ma soeur bazana li souffert. Na sali 3 mois moi nanga jano. Na zo mona te pourquoi? Pasteur, na yebite na ko expliquer oh. Moi makambo bon. Comprendre kaka. Moi nanga jano. Faiblesse pour la connaître église. Yo kana Bible la biso. Et là qu'on est ko kababita bulingo na Nzambe, là côté. C'est pour dire que tu as souffrance, c'est qu'on kababita bulingo na Nzambe te moi nangai. Bon, ils a bon côté pasteur. Bon, ils a pas nini. Bon. Pasteur ngap na éviter ndé ya l'hôtel maloba. De ce que na ya. Non, j'ai dit yaga nanu. Yaka boy. Mais Jano yota biso awa. Ah, Jano. Maman, oye kumwe na hapo yala utala ngate o. Ah, moi nanga Jano, na zena osa mutala ndako. Shalom maman. Mikole bele makasi Maman, tuza biso, tuza bien o. Bon, nazo ika appelle à papa, bon. Nde sala kina komela nanu. Mais maman la regretté que la ndako mais tena zena bongisa bilamba papa. Eza kitoko. Ah papa, yo polinga maman makasi. Bon Jano. Nazo lengi la séminaire moko. Nazo bongisa séminaire. Mais nazo regretté parce que tu as une église te. Bon pasteur, naza la modérateur. Nous eza kitoko. Nazo sala musala makasi bon. Nazo lemba makasi. Eza kitoko soki. Mais bino suboza la kawana eza kitoko mwana ngai. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mon vieux prospère, il croit maman na biso mari bo sepela. Parce que les gens galère la production ailleurs pour la ko sepeli ça. Moutno ça se retrouver, moutno ça seka. Pasteur la biso quelque part. Azo solo là. Merci beaucoup. Maman la biso Chili Longomo. Ya papa la biso Gaston Longomo bo sepela place boza partout. Maman la biso Louise Beaufoy. Ya bébé la biso Winner Bikoko. Film est tellement kitoko, c'est pour ça tous les amis à Bouende. Merci Bano so BG de Gabo sepela. Partout na Kinshasa, partout dans le monde à Congo central. J'ai dit na zo sa musemo awa. Papa mbongo ngwe ngoyo. Merci Oluka eloko Bon papa. Na zo ke dazando. On pasteur na m'appelle Jano ngapela ke dazando Maman ya besoin que nazando. Ça va, merci beaucoup. Toi que nazando. Moi la mobile oyo pasteur abenga kié. Abese kama ba exhortation moko pourquoi? Ozoki ma église moi na ngai. Ozoki ma église pour na nini? Mukile comme na suka. Tozo mona déjà Satan azo luka batna ye. Nzambe pa zo luka ba oya ye. Bongi te otika église moi na ngai. Ya on a zo pesa ye quand même exhortation. Merci beaucoup, Jidite Akonga. Merci beaucoup, Jidite Akonga Ngomo Sepela. Quelque part, tu sais, la Zando. L'année, la bouquet Nyonso. Nicolette Jennifer Sepela. Merci, Saba Pambola Bino. Famille Benjamin Koko. Film Pambola partout. Bafoye Nyonso. Comment les Jano quelque part? Non, moi, si à par terre. Moi, la mosse de la vie, elle a combo à Jidite. Papa, côté 2500 la moko, côté 5000. Ah, 2500. Tchelanga oyo. Moi, nanga, bien aimé nano. Mais pour la nino, c'est peu le son bakalo tekel oyo. Nzamba zomo seza biloko mama be. Bon, na sepe de la ngote bo papa. Mama ngana linga ngoma kasi. Malamu ngana kila lukambisi liboso mela lingina mote o. Ah, moi si ya pasteur alobi pourquoi sobi na ma oyo? Nzamba zomo tanga penye za malamu te. Asuspecte na malo kekele makasi. Mais comment ça la solo na biso te bandoki? Baloba ba bomba mutu. Ba bongo la biloko ya kolia. Ba pesa baninga na ba bandoki batika na bazando. Parce que là ba nyonso ba kosomba. Ba lia yango ba za la faibli. Ba za la fatigué. Nde ba kosomba ngo facilement. Ba convoûter bango facilement.
Merci beaucoup. Alpha El Chago. Alpha El Chago, Imogo, Bofwa, Bosepela. Pour le Ping Love, Bofwa. Merci, Filmo Pamolabino. Mon petit Polo et Ongadjib, un petit merci également. Maman Labisso, Marie Loléa. Papa Labisso, José Nicolas Ndolo. Film Oyo et Pambola Congolais Nyoso. Ba Équatorien Nyoso Banambanda Kade. Bébé Otrade à James Sabiano. Merci beaucoup. Ngouya. Locuteur ba tu as molili. Quelque part, j'en ai un là, l'appartement. Là, là, mon keb Nyoso. Et ça, il est juste. Hey! Apparemment, là, moi, c'est un béton. Là, là, mon keb Nyoso. Hey! Zablangaï. Moi, là, moi, c'est à lui, moi. J'en ai un seul appartement, net qu'à coucher dans moi aussi. Net qu'à un rapport sexuel. Hey! Zo qui zala kindoto. Zo qui zala kindoto. Zablangaï. Oh! Oh, yon ndoto ndenge ni nango juste. Oh! Ba ndoto ya bopo na nzambe. Na komi kolota ba ndoto zo coucher na moi si. Oh! Est-ce qu'avant là la prière qui va la prière te? Oh nzambe. Bon. Et alors on peut quand ndoto Moi na mobali oyo. Asoma ilo kelekele la zando. Na butu la mona zo coucher na moi si. Mais abino eza la oka ndoto. Hey! Moi na mo simo bibile bali. Là boke bioso. Hey! Akomi ngo ningana. Alors ça une captation. Mais tu es la reine Joviane. O te la vraie la combat Joviane. Atina ki moi na moi simo sirène. Mission la mokili ya séduction. Ayebisa ki asale la ilongi. Ya sirène mosusu ya moke. Mais tout le monde a maï sirène abimi. Nzambe la ngai. Jusqu'ici ça va toujours dans film mango. Et avec Cédor Biochinop et Pisidia. Nouvelle interprétation, nouvelle production. Numéro d'absence affiché dans la bande d'écran. 085 25 38 657. Merci beaucoup la coup de montage à Carlos Kawata. Bonjour moi si. Hey! Nzambe la ngai. Moi la moi si oyo to mona ki la temple. Ya ba sirène. Il a mon comme ça zate. Bon ndé na moni oboye. Na zomo na pita ke non. Ozonge na kitoko liboso na ngai. Merci. Ofandi côté non, na fani na seboye. Na fandi côté à Pasibeko. Na fani na hôtel Pasibeko ana. Bon. Merci. Nga na fani na hôtel momo na sewa na kaka. Est-ce que le comment on ndenge nini? Na sepe no makasi de la mwasi na ngai. Ta kitoko ne ozabona lingi yo vraiment. OK. Problème ezate pona wanyo soe. Na cause numéro na yo. En fait, na za téléphone teo. Ah bon? Bon moi ce kitoko loko sans téléphone. Bon. To si ma téléphone te biso si ma téléphone te. Ça va? C'est un pesa yo yanga. Nazo dicter numéro na ngai. Alobi eza na téléphone te. Mais bango ba c'est la téléphone te. Moi la moi to mona ke longi. Zo numéro na ngai 85. Ça veut ngai. Azo ko numéro na maboko. Moi la mobile ko azo tala. C'est comme ça notre numéro. Eh biso to zaka boy. Bino bana logiste. Moi on bala habiter nani aza mona moi sho eza nani. Merci. Ndenge na moneke zoya ndenge zaki ravi vraiment. Bon, au courant de la visite l'adresse na pression. Oui, na yo tala yo. Merci na adresse ko pesi na numéro de téléphone. Na ko luka yo. Hey! Moi na mo ça la logiste. Hey! Nzambe. Mais ndenge nini? Na pesi numéro zo koma kaka na maboko. Azana na logiste. Ndeni moto zo koma numéro na maboko. Oh non, bango bakomaka boy. Est-ce que kaka? Mais nazo banga mwana mwasi na mwana ki lomena temple. Ya ba sirène apparemment. Retrouver mon sou quelque part. Là mon keb leçon. Mwana bana bi la viriel la combat José Bitaka. Merci beaucoup Merdé Kamanabi la viriel. Merci beaucoup Shadak Esaka.
philosophe de lumière, tout le monde qui est, na réunion à lui souffert, à qui représentait ma marabout. Hey, espion! Maître philosophe! Hey, Zacharie! Philosophe! Bitaka! Grand maître! Hey, Zubi! Na sepele ya moni bino awa! Ndenge bondimi! Koya awa na pelle na ngai. Na bengi pona no sebino. Message oyo wuti pa na grand maître que li souffert. Tout ça là qui na réunion. Na représenté ba sirène. Représenté ba nganga. Na représenté ba ndoki. Nanga représenté la bino ba marabout. Yambona yeb sabino. Makambo wuti pa na maître. Et qu'on sait que tu as esprit na biso. Hey! Abani ko sala d'incartation. Abani ko sala d'incartation. Hey! Aigle suwa bango manzaka. Suwa bango manzaka. Suwa bango manzaka. Hey! La vocable leçon. Abeille milimo. Grammaire na biso. Ayam sipta bilufelo. Eza po na biso. Apes sipta influencer batonguya yango. Tuebe ko kimisa bango nzela ya liloba ya Nzambe. Alabi to ko bango mingi na nzela ba faux pasteur. Eza bongo ba pasteur oyo basela lokuta. Alors plutôt le pasteur oyo basela ba miracle te. Na ba joueur ya football. Tu fais ça ba chance ba bile ba match. Chaque équipe c'est si a bien gagné. Na ba to bimbongo. Tu peux ba chance noso. Mingi ezate. Boye binini vision masolo noso. Maître nangai. Toyoki yango. Nalingna tuna lukola gérer ba marabu nyonso. Ndenge nini? Pole na molili bakuta na kate. Ndenge bitoke na pole. Oh! Captain! Ndenge nini? Oyebi! Tosito kwete ba Kristo bandakala. Ndenge grand que lui souffert. Alors, vite continuer ko benga bango. Grand maître philosophe. Na yoki malamu. Tolinto yeba. Tokosala nini? Pona koyeba kosala makambo wana nyonso. Otuni mutuna. Réponse dak on appelle capitaine la bilo bitaka. Oyoki ngai. Na yoki ya grand maître. Grand maître philosophe. Ngai mwana yo espion. Yoza munoko oyo lobelaka biso makambo nyonso. Puissance oyo tozalaki na yango. Tokokoka te kosala makambo wana nyonso. Soit kopesa banguya. Soit kopesa ba chance babina ba match. Osolaki na to koli souffert. Est-ce que nguya atide biso te? Espion. Wale ki. Ozamwana mayele. Mutuna na zelaki yango wana. Nguya nyonso tozo bakisa bino. Boza la kimia. La bokebi nyonso. Merci grand maître. Esprit philosophe. Tu peux te faire le coup. Ceux qui te vendent malamu. On a plutôt un pasteur. Bah, quand tu as la monde de la bisso. Si quand ceux qui bango. Bah, dans l'angoulé. Zubi. You, Zubi. You, Zubi. You, Zubi. You,
radio qui m'a bien ma casse. Yo, capitaine. Là, le bien ça. Ndengeli. Grand maître philosophe. Qu'on peut ça y est tout mbouté. Ceux qui ont peut c'est tout mbou. Et tout le monde est causant de la pébisso. Na bon de Lyon. Zubi. Mbala ya sima. Causant de la question vous zomba boté. Oza nyonso. Oza la nyonso pe. Hein? Merci beaucoup, docteur Jonas Mombambe. La staff Mbak 47 Mosepe là. La jumelle Christian Pia. Merci également. La jumelle Nyos Mosepe là. L'année de votre Nyoso. Alors, bon fanda. Hey! Hey! Soit bango manzaka. Soit bango manzaka. Soit bango manzaka. Abali kusala incartation. Abali kusala munoko moko. Oyo te le bien ote. La bote binyoso. Hey! Abonne que ça incartation la munoko moko. Oyo te beta ko interpréter en ote. Hey! Là, mon keb nyonso. Moi, le mobile, on a bien la vie, le combo ya Dieu, merci Malika. Merci beaucoup, na film à la richesse magique. A joué comme même rôle kaka. Hey! Azo senge loko. Amkwela mguya. Ceux qui nini. Na sangi nguya. Na sangi sange makila. Hey! Asangi sange makila. Esika. Toko ne to mesanaka. Beaucoup de nyos to melaka. Eza ba sacrifice tabi to mesana yango. Nde to mela makila. Ye moko wa bandisi. L'année pour Keb Nyoso. Abani yango pas le capitaine. Moi la bali on a bien la vie la combat José Bitaka. A joué tellement ma casse. Mais tu me place Bitaka Zalaka, hein? Et ça a tellement kitoko. Sans oublier ça metteur en scène, il y a groupe de cinéma Galé de production. Et Azalaka père moro secondé na Jano Demba. Oh tout le monde qui est. A Kenai ko linga moi quelque part. Moi la mobile on a bien la vie la combat ya Zakari Bofou également. Et merci beaucoup. Et merci à tous les artistes. Et merci également. Na bana nyos va différents groupes BOCP là. Parce qu'il est là GLP. Merci beaucoup les artistes Moussous Alain quoi. Merci. Hein? L'année la beauté Nyoso. Après si espion. Les Bogards Merdier Kambas espion la film Oyo. Merci beaucoup. Après si Pelé Saka. Hein? Passez Makila Bamela. Circulation. Hein? Circulation. Y'a Makila partout. L'année la beauté Nyoso. Lokuta. Y'a Batua Molili. L'hypocrisie des ténébrés. Deuxième partie. Tolanda. Et voilà mon kolango tomona. L'histoire sangstaka bandoki. Banganga. Ba marabu pe ba sirène. Après ça qui ba idéologie. Na première partie. Wapi tomoni chaque structure. Et ça les réunions. Sika. Ba marabu ba la réunion. Ba si compte rendu makambo. Oye e utake para grand maître que Lucifer. Là dans le Keb Nyoso. Hey! Nazo ba sebilo nguya. Ceux qui vous ont prié, à pointer bango deux doigts na mutu. Azo pointer bango deux doigts. Hey! Misapia pamba mutozo banga. Misapia pamba. Hey! Merci beaucoup. Hein? Misapikaka.
Appointer muto misapine longi. Parce qu'il va déclarer qu'il augmentation en Gouya. Oh, il vous pas na grand maître qu'il se fait. Oh! L'année le bokeh binoson. Grand maître. Na bali toko penasuka. O change code ya kobenga yo. Eze la code ya sika. O bito to kobenga kayo. O uti koloba yango. Aza mukuya bugamba mugwela. Abi yo njo sipokobenga ngana kuyamba. Hey! Toyo kinyo solobi. To senge pesa to code unique. O to bana kobenga yo. Au cas de nécessité. Ezeka code moko. Merci beaucoup, grand maître. Yo za oya le klikolo. Toko senga na chaque étape to la bosenga na yo. O assiste biso. Yango. Na ko za tango nyoso. Toyoki yango grand maître. Tokoleka maloba na ona sika mon côté. Nyoso no bitita derrière na yango. Oza mwana ya mayele. Na linga kayo le sepela maloba na makasi. Olonge kana nyoso to daki na yango. Dispari. Hey! Quand tu rendis à Réunion, n'a pas ya ba marabout esili. To moni ma stripting nyoso ya molile sangani. Ba marabout ba pesi compte rendu. Quelque part monte quelque part. Hey! Madame la sirène a bimi quelque part. Azalaki na rendez-vous même elongi. A changé bilamba. Apparemment la carte ya chambre. Là non okeb noso. Hey! Je n'aime pas la zozonga. Oh! Na triki rido na carte ya ndako bimi libana nana ngo juste. Nana koti na ndako. Na triki rido na ndako. Na kuta libanda. Oh! Ndako pulele na pesa mpule. Lana bay! Hey! Yonani! Écoute. Kobangate. Okoti nene nini? Okoti ya nene nini? Ezanga Naomi. Yo Naomi. Eza fille oyo kutanaki na ye na nzela. Oui, bien sûr, na kutanaki na Naomi mais azalaki boye te. Eza ngai. Talanga malamu. Hey! Attendez, bise miso. Quelque chose de miso. A dominé mon bali oyo. Zabe na ngai. Oui, Naomi. Na ye bio sikoyo. Ah bon? Bon. Na moni okoti na ndako. Yep, c'est la vérité. Bon. En fait, naza sirène. Oza sirène? Naza la pose na change vie na yo. Na liyo makasi. Na kusala na nyoso. O sepe na yango. Écoute. Sans condition. Na kusala nyoso. O de lango bosenga. Oui. Est-ce que bino ba sirène? Bozo la makambo bebe bosenga ka. Bo sakana na bomoya bato. Yo lo bio linga yi. Est-ce que kopesa ba condition te? Pour les lignes, pas conditionné. Nga bengi yote. Bon, naza la condition mon côté. Écoute. Na mukila bilo oyo zana basi boni. No baza mingi. Na liyo tika na mwasi moko ya mukila bino. Na tika na moko. Na yo. En fait, oui, na yo kyo. Na liyo tika na mwasi moko. Na linga makasi. Na change vie na yo. Na comme ça kitoko. Noko tika na koncho bandako yo. Oh. Ah bon? Ok. Na yo kyo na nyoso. Kasi mukolo. Oko sele ba makila. Na kolina yango teo. Ah. Ok. Na tala koncho moko te na opesa yo. Condition manque contre la moi simoko. C'est tout. Sans condition. Hein? 10 paris. Hey! Le couteau batomolili. Y'a le titre la film la biso.
aye kolonga mwana mobali na lingo na changer vie na yo na lingi sirène nzambe na ngai. Wow. Ok. Non, sans condition, mon. C'est bien. Moi, le mobile, le pasteur a peut-être un conseil. Pour la nuit, nous avons aussi à l'église. Après ma conseil, comme la bandoto, a couché la moi si la boutou. Et voilà, écoutez la moi si à l'inguier. Moi si à mon zoka sirène. Moi, le mobile, hey. Moi, la moi si quelque part à zolé là. J'ai un kakamoko. Qu'on la tellement ma casse. Toi là dans l'original. Vraiment, tu peux me voir, moi, la moi si oyo. Azole la mwana na ye. Mwana oyo akufa na première partie. Aboya ki mwana yake na zambe na ngai. Mwana aboya ki akenda. Na tikela kilote ya mwana ngai. Oh nzambe, zali susi makasi. Mwana mbala aboya ki na kenda ville. Mama force mwana. Kenda na ville viole kipasi. Mwana kufi. Oh mwana ngai. Bebe jansi. Nako suka boni mwana ngai. Nga moko na ndako. Ah mon bébé. Jas nangai. Elambala yango mwana. La yabo kem noso ya. Oh ya nangai. Toujours citer déjà la deuxième partie na biso. Petit à petit comme vers la fin, merci. Mon avait moyen quelque part. Ya. Lek nangai. Mais pour la nuit nous autres la mingi ya. Eza buto liboso kezo makam oh ya. On le lipe mingi. Eza zela biso nyonso. Zala kimia. Toyete bana problème akopanda matanga. Tiko lela ko. Toza kana mwasi moko na famille na biso. Lek na ngai. Tika koloba boye ko. Makamula zoyoka. Ozoyoka te. Mani wabuta bala misato. Ay, mwana kaka moko. Mwana kaka kenda. Ozo bala kabo pola nini motema. Motema zo suwa. Ay, ila mwana ngai jasi la ngai. Ay. Mwana ngai goyepsa ngai te. Yaya. Izo sanga pasi. Boye te ko yaya. Kole la te yaya na bonde liyo. Lek na ngai. Omoni ngai. Pour la kinya. Il faut la yeba liwa mwana ngai. To koute la suite. La continuité. La troisième partie dans la suite des événements. Toujours avec Seigneur Biochnombre et Kusidia. Et voilà bande ko balandi. Toye na